Angola, Congo, Kinshasa, Brazzaville. Congo, Angola, Congo, Kinshasa, Brazzaville. Louise Noto Tunga Mbanza. Yelusele misilu myama se milungana. Bana Louise Noto Tunga yo. Louise Tunga Mbanza ilubokele. Louise Tunga Mbanza ilubokele. Louise Tunga Mbanza ilubokele. Nous avons une chance inouïe. Tous mais tous exploiter en beauté. Tovandi na Nzambe aza koloba na biso tous les jours. Kala ezala ki ndenge na lobaka soki mutauti kisasa batu bakoya kowela yo oya na bakaseti te oya na ba video te mais lelo Nzambe tala ndenge asali biso. Na ye koloba dans la minute qui suit tosi toyoki message.
mais message azali koloba tozali kolanda ngo toza kososola ngo solo pour vraiment ceux qui tozali kososola maemanso nzambe na biso azali koloba na biso batata na bamama makambo mingi oyo toza komona na kati na biso ya mike ya mabe ekomona na lisusu te tokozala na kobanga po tozala mayele po ndenge balobaka bobangi ya tata nzambe ezali ebandeli ya mayele na kati na biso mama asali biso rappel na oyo etali banzembo pamba te kati na banzembo ndenge tokuti koloba tout à l'heure banzembo ezali koteya biso kati na lingomba na biso banzembo ezali kopesa biso makasi banzembo ezali kopesa biso mayele banzembo ezali kopesa biso makasi na mabondeli na mituna banzembo oyo tozali koyoka to oyo toyokaka to oyo toyembaka tososolaka yango nayebi kosala distinction entre nzembo ya mabondeli na nzembo ya pasi na nzembo ya kolela na nzembo ya kokumisa tata nzambe bana Israel bayembaka banzembo nyonso wana pe bazalaki na banzembo kokumisa ya kosanjola ya mabondeli ndenge biso moko pe lelo tozali koyemba pe tozali koyoka banzembo ya mabondeli. Maman rappelé biso ete biso tozali na interpellation de début ya culte na biso na nzembo na biso ebandeli oyo elobi ete tosalila saluki ya nzambi mokeleka tosala mosala ya tata nzambe na solo mutu asalaka mosala ya tata nzambe na solo akanisaka mabe mpo na moninga te apesaka moninga mangala ya mabe te asalaka baplan ya mabe na moninga te atiaka bapole banani na nzela ya moninga te kasi na mituna nga naza kotia bapole banani na nzela ya moninga nazali kosala lolendo na misala oyo bapesi biso eske nazali kotosa to nazali kolanda ndenge lingomba ezali kosenga biso eza motuna moko na moko akomituna mama alobi ete tozali na bitumba ya molimo yango tata azali kotinda biso na mabondeli makasi me mabondeli mosusu ezali kati na banzembo pamba te koyemba ezali mbala mibale kobondela yango wana tozalaka attentif ntango tozali koyemba tozali na ntango ya botongi bato batongaka Yerusalemi ya kala batongaka yango na kimia mpe batelemaka lokola mutu moko mpona bolimo kasi biso lelo toza kotonga Yerusalemi na bitumba kofundana kokosela bato makambo kosala baplan ya ndenge na ndenge po ete akweya po ete areusir te po ete baloba te ayebi mosala te soki nga naza na esika wana malamu nalongwa tokanisa boyo basalaki na ntango na kala biso mpe tolanda ndakisa na bango totonga Yerusalemi na boyokani mpe na kimia mibeko mama apesi biso kati na mibeko ye alobi ete totosa mokolo mwa yenga na botosi ya mokolo mwa yenga napesi bino bareference mibale na Ecclésiaste chapitre 4:17 mpe na Esaïe 52 kuna na Esaïe 52 balobi ete esengo na mutu azali kotosa mokolo mwa yenga mpe akobatelaka nzoto na ye mpona kozanga kosala makambo ya mabe eza kokamwa ntango mosusu mutu mosusu alongwe na ndako na ye depuis ndako na ye aza kokana lelo bakovivre ngai eske yo soko osi olobi maloba ndenge wana ntango boyandaka nzambe kozali pamboli okozwa o tata nzambe abongiseli yo Esaïe akebisi biso na ntina na mokolo mwa yenga ete ntango ozali koya kati na mokolo ntango okomi na mokolo mwa yenga yaka mpenza na bosolo ya koyoka omibatela po ete osala ya mabe te soki oprepare bana ndako na yo esengo wana otia yango na kati na motema na yo ntango mpo yo na kati na ndako na nzambe mpo na bobangi wana mpo na botosi wana tata nzambe mpe akotia eloko ya motuya na kati na yo nde ovimi na eloko ya solo me ntango nga na se na bongisi kuna na ndako lelo mpenza ko bamona na lati nini lelo mpenza ko bavivre kingani wana sakanaki na ngai
abako yeba kalelo metango yebo e mama na ndako nzambe ko sala nelo kote kelelo soki basakali meza bako yoka siko ni yoko zo nzoka ne mukola yenga to yaka poto zo eloko motuya ya lobi to tosa mukola na to banga yango penza na Ecclésiaste alobi te yaka na ndako nzambe na intention ya ko yoka pe tosa papa de ngenda tango tozalaki bana mike aza koloba na biso ete mokolo ya yenga topesa tata nzambe mobimba mpona Kinshasa tozobanda ndako ya nzambe na 9h tina 18h papa ekobakisa boye ete boboyaka kopesa barendez-vous le dimanche tellement ke nga likambo wana esekotelanga na motu ngai soki olobi na nga dimanche mpona koya na ndako loba naza na problème obia naza malade papa kozwa ngai te dimanche tokokutana bongo tokende kuna non papa dangenda alakisi biso ete toboyaka makambo wana dimanche topesa yango mobimba na tata nzambe donc tomitia na disposition ya tata nzambe nga moyebi dimanche na bongambi na ye ntango malamu nasala soki répétition mpona yeba donc tomitia na disposition ya tata nzambe nga mondimi mpe ntango nalamuki na ndako na ngai na bongami lelo na okoma retard te pardon lelo na kosala makasi na koma ntango malamu me ntango tokomaka retard eza non respect ya mokolo mwa yenga mpo ye alobi topesa yango mobimba ata nazali na fatigue nayebi ete eza mokolo ya yenga nakosala makasi tata nzambe longonanga fatigue pesanga makasi nakoma ntango malamu na ndako ya nzambe papa alobi topesa mokolo ya yenga kilo yango wana batata na bamama tokanisa na esika wana mokolo mwa yenga basakanaka na yango te eza mokolo ya motuya eza mokolo ya monene eza mokolo ya kosala misala te eza mokolo ya kosala baprograme te eza mokolo ya kopesa na barendez-vous te eza mokolo na ye alobi topesa ye yango mobimba nakanisi na esika wana tokobongwana maye mama atangeli biso na mokanda ya Zakari toyebi yango malamu likambo oyo nzambe na biso aza kozongela biso yango mbala na mbala balobi ete mikolo na biso ya mabondeli ekokoma mikolo ya bafeti ya minene toyebi ete ntango tokosalaka bagene na biso na mabondeli tokozalaka na ntango ya mawa tokolata biloko ya matoi te tokovanda na se bobalaka na makasi bakolia te vraiment lokola bato bazali na mawa lokola na deuil mais lelo Zakari alappele biso ete maemanso wana na mikolo mizali koya ekokoma lokola bafeti ndenge papa kulutu alobaka ete tokoseka minoko na biso ekopasuka na esengo tala kaka soki oza na likambo ya esengo ntango toyokaka esengo wana to moto alieli eloko kitoko to moto afavorize likambo moko ya malamu na vi na yo esengo toyokaka me oyo nzambe akopesa biso po azobongisela biso ye nzambe wana alobi minoko na biso ekopasuka kasi condition ezali condition yango ezali nini alobi ete malamu tozala na solo totambola na solo tozala na kimia mutu azali kotambola na solo na bolingo azali mutu ya kimia aza mutu akopesa kimia akopesa mangala mabe na moninga na ye te akosala baplan ya mabe na moninga na ye te akende kotonga moninga na ye te po plus loin kuna balobi ete mabota na mabota bakoya koluka juif papa ndenge nalobaki na biso ete esika batie juif tiaki mbangisi te mpo lelo nzambe azali kati na biso nzambe azali kati na biso toza komiyeba te bamama na batata nakanisi mingi toya koreve tokolanda message ya mardi ya tout à l'heure na maloba ya papa ya ngenda ntango azali kodemontre oyo nyonso puissance nyonso papa simoki mbango alakisaki na ntango alaki na nzoto na ye ya liboso bakangi ye kuna bamoni ye kuna asali kuna boye
Tina Brazzaville, batu bakangami jeteki bakangi photo, amona ile kola nzete. Papa atuni mutu. Est-ce que mutu wana zande kona biso mutu? Batu bazobisite Nzambe. Nzambe azali kati na biso, batata na ba mama to lamuka. To longwa na pongi. Soki tata na biso azali kosenga biso ete bonzoto muke, molimo ebele azali ko préparer biso. Pona Mateyo batangeli biso kuna na mukanda Zakaria mwelo biete mingi bakoya bakokanga biso na bilamba toyoki ete Nzambe azali epai na biso tokende na yo mema ngai batata na bamama soki naza prepare te soki nga nazali kaka na misala ya mabe tango baye kokanga nga na elamba nakoyeba komema mutu wana na Yerusalem na bandi te. Yango wana papa azali ko préparer biso. Yango azali kotinda biso na bolingo. Yango azali kotinda biso na mibeko. Yango azali kotinda biso na mabondeli. Azali ko préparer biso ndenge a préparaka Moïse pendant 30 ans. Ndenge toki mama mote ya lobi, azali biso rappel, papa ndenge date biso pendant 30 ans. Tokomi ko poussa na tokomi ko belema pene ya likambo. Yango wana ngai na yo totelema tolamuka to se ressaisi pona mai Nzambe na biso azali kopesa biso azali kotinda biso tosala mona solo ndenge nzembo toyembaka na le 27 août na mardi ya le 27 août na suka ya message na ye papa Simon Kimbangu kiangani alobaki boye iyo oyebi tina ya likambo sala musala na yo na kimia menini ezali komona oyebi tina na likambo mesuki babeti oka libabu ozongi nsima soko oyaka ndako Nzambe ava koya biso bavante okomi koya retard ntinsani soko opesaka ba 100 euro okomi kopesa ba 20 po babetisaki nga libabu po basalaki nga boye po bazongisaki nga boye me alobi yo mutu oyebi tina na likambo sala mosala na yo na kimia. Papa Mfuma Mbanza alobaka na biso ete mosala ya Nzambe ezalaka bitumba na bitumba. Soldat azwaka honneur soka alongi na bitumba me yo longi na bitumba te honneur nini bakopesa yo. Donc il faut tozala makasi topesa nzela na moyini satana te o azali kotia biso ba piège mpona kozongisa biso nsima mpona kolongola biso mayele ya kososola oyo tata Nzambe azali kopesa biso. Yango wana batata na bamama mwa moke oyo tokoka kobakisa na oyo etali mateya tozwi nde tosukisi wana na kombo ya tata mwana mpe tata molimo mosantu amen.